pona makambo ya diskulu nchilulu asala ina loja ezali diskulu moko ya soni ya fanda kawati est-ce que motandenge wana koko di jemboka ya solo atami mo mande kwa loja tango ndo kaibisi mino ete mboka deya ekufakala nini susu bokozina olembi ba message ba diskulu soko moni na loja nzele zalite l'hôpital malunga zalite école malunga zalite lokola eza en tête ya mboko sani bandeko ya loja yango eloko autosala na Kasai Oriental akosi bandeko bandeko ya Kasai obozela bino bandeko ya loja eko kosa bino ponene yango peuple congolais bofongola misu ya ko comprendre ete eloko ya kozele pa ya ndeko chilombo ezali ata mukete aba discours nyonso o chilombo asali na maye nyonso o chilombo alobi depuis asala inebembo na ye na ba territoire national o atambuli tozo mona ngo eza escroquerie ya munene 2023, motandengwa na foko benga na ye. Partout au Congoman ozali, ozala na Loja, ozala na Kasai, ozala na Sankuru, ozala na Congo Central, ozala na Kinshasa, ozala wapi. Oye bako analyse ba discours nyonso oya théâtre ndeko chilombo asaleli biso na mibembo na ye. Ake na mboka na ye alobi boye. Bino bozali ba ndeko na ngai ya makila. Soki le lengo soki Pourtant, il y a l'olé, monsieur Kosoki, Makile Kendegana Kati, monsieur Baralibanda. Ça veut dire Bisso, Batoban Dundu, Bisso, Bakongo, Bisso, l'Équateur, tout ça, Bande Konaye, et Motande, moi, la coco du Jemboka. Pour la colibé, un boc, et ça, il y a un bon côté dans la gagne. Motakoki, qu'on change un boc, comme tout monsieur Sazali, et 16. Congo mani nyoso, oza na Maniemankulu, oza na Congo Central, biso pe bato tozali na capitale, toko kende inde makoloti na triomphal. Je comme hier, mon aigle national, le président Élie Martin Fayulu. Vous êtes là. Voilà, mitou Kézali. Donc, ma tati, la bureau national, de la matinée politique, de Kotuna Bamituna, va vous expliquer comment le président Élie Atamoli, Nin Asali, Makanisini, la même Biso, Benin Otto Sengu, Kosala, le Congo, Kendeliboso. Vous êtes là. Vous êtes massivement. Bana Kan Konyos, combat Nyos, soyez bien. Quand nous sommes égales à Martin Fayulu, quand nous sommes égales. Motemote a kobuskle. Kanu kezali a koteka. Kanu kezali ba 10 mili. Kanu kani 10 mil. Kanu kani liputa. Kanu ka ete gale le changement. Bo ete. Le changement. C'est Martin Fayulu. Le changement. C'est Martin Fayulu. Le changement. C'est Martin Fayulu. Ya solo le changement est égal à Martin Fayulu. Ya ngwana toza la mobondo. Kanu kandenge to mesa to la ça c'est une force. Tous allons à la peine et belle. Le commandant de Kobasali, Cordon Prince Ali, à Kobaksa Moussosu, Pessimato, le gars, le système, il y a l'issue, le collègue, l'issue, bon été, bon temps, n'est pas la bille au bandit. Parce que mon cannabis, c'est Ali, n'a pas. Souka. Bisson, ma papa, ma bota, bisson, basala qui chaque les 20, il faut pas s'en passer à Kabou. Bon été, bon été. Mais les noms, le commandant qu'on a à Bicolo. Est-ce que Mboka est Koufa? Ça compte. Gai papa, Koloba que Mboka est Koufa. Le col Mboka est Koufa. Yolanga Tolingi changement le 16. Photos en triomphal. Boete. Yabi Sande Konayo. Lobana camarade Nayo. Lobana Mwasi Nayo. Le col Mboka est Koufa. Martin Paola Lobike. Bisotos en triomphal le 16. Boete. Et Koka moi, Ndeko Chilombo. Batunye Likambouyaram. Alors bien, ma cambouya ram na yebi yango. Est-ce que nous devons faire la mboka? Nous devons aller diriger mboka Congo. Ma peuple congolais va tirer mi ko sala marche pour la ram. Nous devons aller diriger mboka bio, ma cambouana na yebi yango. Si ko ya fanda kawat. Est-ce que vous comprenez nga? Est-ce que motandenge wana ko ko diriger mboka? Motande mwana ko za tete mboka yango na lobby 2023 motande mwana fo ko benga naye toko sanctionner na nini na maponami boete toko kende maponami na 2023 ndeko atache noko na ya tete aseni toko banga yete boete lisu ikolo ya lisu boete lisu ikolo ya lisu atache noko na ye kadima ayebake akozwa parce que je me reçois à l'Oba bien que ce changement c'est Martin Fayulu.
tango ba kena Genève balobi ke ndeko Moïse ndeko Musitu ndeko Kamere na ndeko Bemba balobi lokola biso tokopesa candidature Martin Fayulu Chilombo Matungulu bino bopona na Kamere bo bino 4 lokwa boza bopesa candidat présidence bopona nani ako diriger Congo boete bolandanga bien ba koti na kaj ndeko Chilombo aponi président Eli liboso yo moko mi voter après moko voter boete na tangu basali eloko wana bandeko bazaki libanda ndeko Bemba ndeko Moïse ba koti na kati bosai ndenge nini oh mutu abimi candidat commun c'est Martin Fayulu ndeko Moïse albi ok nana se payite bo bandela est-ce que vous avez de continuer en malhabité, auto sali, et allez changement et envoi du peuple. Bon été. Ce changement ce matin, Fayulu. Le long de Konabiso, à Tazali, Kosala Nyonso, à Kosale Loko, à Kenambo Kanaye, à Lobi Boye, Bino Bozali, Mande Konanga, à Makila, Soki le Lemo Soki. Pourtant, il y a l'olé, monsieur Kosoki, Makile Kendegana Kati, monsieur Baralibanda. Bon été! Ça veut dire Bisson, Batoban Dundu, Bisson Bakongo, Bisson Équateur, tout ça, Bande Konaye, Bande Konaye, Bachim, mais son chim, mais Bande Kona Makila. Est-ce que Motande, moi, la coco du Jemboka? Talandeko, Ayena tribalisme, Talandeko, Ayena coterie. Ndeko pona ko libere mboka eza yo ndongo tremba na ngai moto akoki kochange mboka mutu mususu azali te abima na nzela tofanda na bandako ya mibale ifo ko bima na nzela moto abangisa yo te ya misatu ezali revolte soulèvement populaire metomoni ya wana Soudan. Il n'y a pas de matière, il n'y a pas de matière normale. Comme on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, mais tout ça, on a dit. Vous êtes comme un Burundi. Vous colombo côté la coco ma Rwanda. La potika la caca. Potika, basa bande ko na biso. Est-ce que moto abomi maman na yo? Moto abomi de ko na yo? Azan de ko na yo? Yango la lobby 2023. Bisonyo sona. Na ma pona mi boyote. Moto talo bo. Tozo a transition ya 2 ans te. Attends 2 minutes en son moto. Moto. Est-ce que vous comprenez? Moto te a copé sa ta 1 seconde à pamba. Boyote. Attends mon kolomoko. Ma pesa va moto chance na moto a zali kosa malam. Mais yo sa elogote to pesa chance ni. Zero. Zero. A lobi na biso o. Le peuple d'abord. Ouais, peuple d'abord. On bénéficie peuple ni. Balobi na biso to kolia ba soso. Est-ce que bolia ba soso? Soso debi. Soso. Aya ni biso gratuité enseignement. Bon enseignement bon foutate. Est-ce que tozali ko foutate? Donc ma tambonyo sa lobi na biso o ya réaliser zali te. Talande ko oyo ayibi mbongo ya l'état ndeko Kamere. Ayibi bo solo ya l'état. Bakangiye, Atena Moloko, Bakondenae 20 ans, n'a 2 ans à travaux forcés. Est-ce que c'est une année? A côté ici une année? Mais le long de Kazan en photo. Talan de Kouiliba Konga, on a détourné mon enseignement Ibi, le long des États-Unis. Est-ce que c'est un retour à Boye? Yango Tolobi 2023. De côté, le mois matin quitta. Tous sanctionnés. Boyote. Article la biso Congo. La moto est Sengeli. Boyote. Moto est Sengeli Nani. C'est Martin Fayulu. Oh, yé moi, Kalobaka na Genève. Changement, c'est Martin Fayulu. Yé moi, Kalobaka na Mounokonaye. Akene. Ndekonaye Bisayo. Kindo Kezali, Maloba. Maloba. Kolingakate, oh la kelaka moana na yo. Oui, bisaka moana. Lomba. Ozala zoba. Tant que vous n'avez pas posé la question de zoba, ça veut dire que vous avez maudit moi. Vous êtes? Oui. Vous êtes ministre.
le baka na moana ko sala ingénieur le baka na moana ko sala bon lamu boyete le kola ne ko tilombo alobaka changement c'est Martin Fayulu 2023 tu refais ça Martin Fayulu benda na boyete na kanisi moi message na kina mpona loba yango wana moto bangi sa yo te na ibi ki azo sala manevre atin de kona na seni kwa sa deuxième mandat. Mais deuxième mandat pour Zoyango, c'est Sauf tous les alliés, au cas du monde, nous au vérifier. Sur une formation, la radio, au revoir. Vraiment, moi, dans mon cas, pour ma camouille à discours, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que au peuple congolais, dit que nous avons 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 dit misolo wana bazali koyibango na batoyo esengeli ba komisa misolo wana ya mwana biso ba kongomani nyonso tozali koluba na ba discours nyonso o chilombo asali na mae nyonso o chilombo alobi depuis asala imebembo na ye na ba territoire national o atambuli tozomona ngo eza escroquerie ya munene o biso ba kongomani o tovandi précisément na Kinshasa tomoni ba théâtre o eleki depuis ndeko chilombo akota ina pouvoir akosa ibiso maebele alobi ete nanu ebandai na propagande na ye lelo so ina komi mokonzi wa ekolo bokoyeba makambo ebele oyo bakonzi o balekaki babombela kibino me yakoyeba ete ndeko oyo badiskulu na ye o asala ina propagande ezo continuer toujours na nini na pouvoir o lelo azali ko exercer ya mwana nazo senga na bakongomani nyonso ya liboso o bazana loja kote asisi mebe mona ye yakoyebisa bango ete que batuana a ko changer bango ba territoire na bango ekobonga ba territoire na bango eko malokwa ndenge akosa ibiso allemande d'Afrique bande konangai na senga bino bokota na changement bande konangai na senga bino toza eloko moko makila moko batu ya loja na biso ba kongomani nyonso o tozo sangana na Congo total la changement côté zali changement zali wapi changement ezali na lamuka précisément na SID partout au Congoman aux Ali, aux Alana Loja, aux Anakasai, aux Anasankou, aux Anakongo Central, aux Anakinshasa, aux Alawapi, partout au réseau 5 services aux Ali Congo, toye bako analyser ba discours nyonso au ya théâtre de Kotilombo, à Saleli Biso, Namibe Mounaï, Yakoloba ete, ba discours wana tokotiango na mouté mate, eza le kwa ba aventure. O azali ko sala biso ba discours o tokotia na mutema eza ba discours ya pasi wezo ko réveiller conscience na biso ya koyeba ete mboka na biso ezali na mikakatoni mboka na biso ezali na pasi ba kongomani nyonso bazali ko kufa insécurité ezaka na STT eza ata na l'ouest ya mboka eza pe na zone o tozali lelo ana Kinshasa soko tali batu bazali ko kufa soko tali batu bazali ko lela bino o bozali na loja o boyeki ba discours to ebite makambo akosa ibiso o ba poisson koya o to vimba mabumu o to pirger 10 fois par jour to ebite so ki ba bloc wana ana Kinshasa to moni ngote e kina ina locha ya mwana to lobi escroquerie wana na likolo ya nini na nini ya chef de l'état oyo azali tilombo azoko ka makambute esengeli 2023 bande konangai ba kongomani nyonso to sanctionner muto boye ba eloko ya liboso oyo ko mema biso na changement ezali nini ezali maponami ya ni baleso iba memi biso na glissement boye ba article 64 et pe si biso ndingisa
yako bengana mutoyo akoti na pouvoir na mayuya yako bengana mutoyo alingi te toke na changement a organiser l'élection na délai constitutionnel ya mwana to sing na osinga na bakongoma nyonso ndenge le président Eli Martin Fayulu aloba ki éveille ya conscience to la musa bakongoma o bazali yako lala to la musa bande ko na biso o bazali ko kosa na batu na biso o bazali na pouvoir que le changement et qu'aux alana 2023 ceux qui ne goti lolo to baki si eli susu ngwende ya 2023 ya mwana na kosenga na bino boye ba mwana mboka o azali na souci ya peuple congolais o alingi mboka na biso échanger o alingi batuana er ezala une époque ya Marshall Mobutu que son âme rebosse en paix o Ethiopie babando ya na mboka na biso tozali ko benga batu soyi babengi yo Ethiopie fo o lela fo o miboma ya mwana mwana mboka na mibembo na ye azali ko sala boye ba ete le président Eli Martin Fayulu a tikibiso azo sala moi tournant na monde c'est-à-dire soit to lobby monde ba continent ebelé o akotambula oye ba ete mokolo ya samedi le 16 kongomani nyoso oza na manie mankulu ozui transport na yo oza na Congo central biso pe bato tozali na capitale donc okende inde makoloti na triomphal place siège na biso national ezali matinée politique ya monene ekoleka wana poto ebisa bakongomani nyonso makambo nini président Eli akomemela biso na mibembo pasi nini tozali komona na Congo na biso merci mwa mboka na libongo ne sengu ya koyebisa peuple congolais par rapport ya makambo oyo tozelaki pe makambo oyo tomoni makambo nini tozelaki tozelaki précisément oyo tobengi bongo mokonzi ya mboka to Tshisekedi Félix Antoine Tshilombo oyo alakaki biso makambo ebele na kati ya Congo bongo asalaki mobembo ya monene oyo bakongolais nyonso toyebi toyebaki ete akoyebisa biso bilan ya Congo lolenge kani mboka etamboli akoyebisa biso baprojet de société ya sika oyo abongisi na Mobutu ali kokota me ya kokamwa asali discour ne ya suka par rapport ya badiscour asali na loja o wapi maloba ya pasi oyo ayebisi bandeko baye na kati ya loja ete mboka Congo eloko akoyiba ezali te nyonso de yasi ebunganango kala mboka de yasi ekufa kala ya solo atami mo mandeko ya loja ntango ndeko ayebisi bino ete mboka de ya ekufa kala nini susu bokozela ayebisi yango kala bino bato ya loja te ayebisi bato baye na Kinshasa ayebisi yango bandeko baye na Kasai ayebisi bandeko baye na Kwangu ayebisi bato bali bongo na Goma na Ituri na Otiwele na Malemba Nkulu ayebisi biso banso na Mai Ndombe ete mboka ezali ya kokufa yango peuple congolais bofongola misu ya kokomprendre ete eloko ya kozela epai ya ndeko Tshilombo ezali ata moke te yango wana tokobongama toali kokenda mapona le 23 décembre 2023 wapi tozala massivement na babureau de vote ya kovote boye ete tobimisa le président Eli Martin Fayulu oyo ewapi akomema changement na kati ya mboka bilaka nyonso asali na badiscours surtout oyo ya loja bandeko bondima yango te ngai nakoba boyefa na ville ya Kinshasa nesika oyo eyebani te me na lila kati ya capitale na koyebisa bino tolemba de ya bapromese wana bino mbala liboso bozwa yango biso tozwi yango bambala ebele na Kinshasa tolemba na biso de ya bapromese wana so bino bomoni yango kutu sika nakobetela bino lisolo bandeko biso bapromettai biso tokofete na basoso tokofete na bapoisson me ndelelo na Kinshasa bandeko tofete ata moke te tolie kutu matembelezanga mungo ebongo bino bwawa na loja pasi ya bino ya loja ezali pasi ya biso ba Kinshasa yango wana invite bino mokolo ya le 16 oyo wapi tozali bongo biso nyonso na siège national ya SID wapi esengeli tolanda matinée politique ya monene oyo tokoyeba nini tosengeli kosala na boumeli ya mobu oyo euti koleka nini tosali nini ezangi tobongisa yango ensemble pamba te Congo tokotonga yango na moto moko te esengeli biso nyonso tosangana boye tokotonga mboka Congo tokomema mboka Congo na avancement bozala massivement ebele so tokotambola makolo tokotambola makolo soko esenga tomata motuka tokomata na motuka boye totombola Congo ekende liboso botoni bana mboka nangai nyonso bandeko ezali pasi mpo na ndeko Tshilombo tolembi bamessage badiscours bandeko ya loja eloko moko ya malamu akosala ezali te ya kokamwa komona moto azali en tete ya mboka akomi na loja ayebisi bino banzela eza te bekole eza te bopito eza te me nani oyo akoki kosala bopito wana ezali ye me azokamwa o nakomi na loja namoni banzela ezali te namoni bopito eza te namoni babirwale te ezali te eske ya solo moto wana akoki kokamba mboka Congo soko omoni na loja nzela ezali te lopitalo ya malunga ezali te ekolo ya malunga ezali te lokolo eza en tete ya mboka osani
il faut tonga biloko wana. Il faut ça la école, il faut ça la hôpital, il faut ça la banzela. Alors, pour na biso ba congolais. Tomoni que na 2023 ndeko wana atika mboka. Pour ba promesse le kit trop. A kosi biso toko bala basi na $500. Tosi basi oto bala basi na $500. Oh, na bonne année, bokolia basoso, bokolia mabundu. Mais bonne année, to lié loko, te. Koka moi, ba congolais, ba mona na bango, ba bonne année. Mais bonne année, o eleki awa. Ah, eza bonne année, a koka moi. Biso to yebaka ba fête na Kishasa, so ki fête ezali photo de kuru ba balabala. Mototo azo senti que oui, ba congolais lelo bazo fête. Mais lelo, toko mina matanga lelo Kishasa mawa alobi na biso bana na biso bakotanga ofele metomoni bana bazali kofuta Minerval alobi na biso état de droit tozo mon état de droit na mboka ezali te kaka bato azali ko sana bango batali boso bazali ko yiba mbongo a l'état bakokanga e bakondana e 20 ans 2 ans à travaux forcés. Au moins, la moto a sali une année, 6 mois abîmé. Wapi, état de droit. Oh, on a yebi, moto a koki ko kambamboka. Soki moto a sali mbeba, soki ba kangiye, ake na boloko, ba condamné ye, il faut sala mobu ba condamné. So ba condamné 20 ans ako sala yango. Après ko condamné ye, ba ko sala saisi ya ba bien na ye, nyonso. Bako bote la mapangu na ye, baoke na bank, babote ba mbongo na nyoso, bati yango na trezor public. Ndenge nga na yebi, moto akoko kamba mboka. Pona ndeko Chilombo, tolembi ba discours. Yako kamwa ndeko Chilombo, alobike ye makambo arama yebi yango te. Ndeko sa pasi, eske moto ndengo na fandara wapi? Bandeko ba senateur balobike no, to sali ba enquête partout, to tali na ba trezor public. Place mbongo ara mezali kokota tomoni yango te mais yo ozali en tête ya mboka okamwa o makambara na yebi yango te aussi longtemps biso ba congolais to tamboli to sali ba match pona ram to lobi ke to boyi ram to boyi kadima sikoya zalaka wapi azalaka na mboko yote bino bandeko ya loja boyoka message oyo boza bandeko na biso ba congolais soki bino boza na pasi biso pe to za na pasi soki bino bokufi biso pe to kufi Yango Tolobi a flatté Bino T. Mais 2023 a tiqué la biso Mboka. Pona le 16. Biso Nyoso na triomphal. Na siège ya bureau ya SID. Toko yoka message. Présent Eli a kolobe la biso. Na secrétaire général de Vos Kitoko. Nde kwa lingi changement. Yaka na triomphal. Na bureau ya SID. Na bureau national na siège. Kuna biso to kabaka mbongo te to kabaka maputa te mais to zana posa mboke bonga po moto nyoso amona changement ya mboka to lingi oke na bandal okuta lipa na prix moko oke na ngingi okuta lipeza na prix moko oke na kasavu lipeza na prix moko lo lenge moko na bato ba melaka masanga oke na kasavu mulanga ko ifeza na prix moko oye na bandal prix moko Walande social et gozala malam. Soki, bo pesi présent eli, mbende wana, bo komona biloko wana nyoso, changime ko zala. Bande ko ya loja, message na zagi na wana sabino, yango wana. Ako sabino, te. Tangu ya lobike, a banzele zate, beko le zate, nani ako ki ko sala yango. Ezali ye. En tout cas, message bande ko ya loja, bolanda yango wana, ndeko moko, ayako ko sabino, te. Ah, bonjour mon Panzi Sango. Vraiment, il y a moi. Je suis déjà déco Félix a déjà na loja a qui peuple congolais voilà et le côté boina bobo zela 2022 n'est au sala. Bandeko loja, il y a un loco auto sala na Kasai oriental a qui nous promettre bandeko ba bandeko na biso oh voilà bokoli a bozela Natine mbongo atilien gelou voilà ndeko sutuka akangemi na potopoto bandeko loja akendaki na Kasai ndeko Félix akosi bandeko bandeko Kasai
obozela bino bande kwa loja ego kosa bino bonani pour le moment tozana nzela moko tozolandela tozo que le peuple congolais a souffrir ram insécurité au état de droit état de 16 qui ça c'est qui ni bopeto biso ba congolais a wana capitale tozo nyoko me bongo bino kona na loja bo bange loko to totele moto simba bendene to simba yango tozo que na ma problème 2023 Ndeko Félix a yaki ko bina bina kaka na présidence to vota ki ete o to vota ki yango yona azoya abong senzele ndeko Félix abong sete biso tozana nzela ya ko pona mokami na biso yo to pona ki ndeko Félix ba promesse wana zo ko pesa wana etal biso bandeko loja ako sabino te vraiment yo zo le langa na zo le me rendez-vous tozo ko ne 2023 o yo vota ki ko bosa na ete azoya ko zonga zo sala makamo minene On a quatre mboka pour respectant on a bien respectant on. Merci vraiment moi mboka. Neko yoka déjà le président li Martin Fayulu azana mboka mikili a tamboli partout monde entier. Koya azoya les 16 tokozala déjà na bureau national. To yoka le président li Martin Fayulu loko nina koyi la biso. To tuna ye mituna, bo tuna ye mituna bino bana loja. Biso ba kongomani ya solo to tuna Martin Fayulu a tamboli mboka mindele. Le lego zonga na capitale. Biso peuple congolais mukola ko zonga les 16 to ko sala déjà na bureau national to tourner mitune ndeko Martin Fayulu o tamboli ndenge nini o lobi ndenge nini o pesi biso maloba nini to yoga vraiment merci ndeko journaliste.